Ape ya kolanda journal wa lingala fasila mokola lelo yango ebandi bandeko bana Kinshasa bino nyonso mpe na exterieur na interieur ya vile Kinshasa topese mino mbote journal ya lelo eko banana oyo ministre Luzolo Bambi elongo na procureur général de la République bakene kotala inspecteur général ya police John Numbi likamba tolérance zéro. Reportage ya Jojo Lukoji, commentaire à David Ntala. Lelo ministre Luzolo Bambi atala ka justice ya Congo elongona procureur général de la République Bange Numbi bakiti na inspection générale à la police kuna bayambi bango pa inspecteur général John Numbi masolo bakomeli kuna toujours ya kosolola lisolo ya tolérance zéro kasava yango ministre Salina nous visite na kat inspection générale atali côté informatique ndenge masolo zali kokumba makitoko kobima na bango bakeyi kosolola ensemble na ba continuance ya ba OPJ ya kata Congo. Pour nous coller la stratégie à Sika, Boebi que tolérance zéro yango ne comme un nettoyage sec. Nakobi manabango, boyo ka ministre Luzolo Bambi nenga lobi. Na opération tolérance zéro, police nationale azali na section babengi police judiciaire. Bango police judiciaire, bango de bakanga kabatu amobulu na likambo etali koyiba détournement des deniers publics. Yango la toya ki lelo. Pour nous confirmer le déclenchement de l'opération tolérance zéro. Tolérance zéro est l'ingi koloba lelo, totika indiscipline, totika moibi, totika madeswabanda. Yango pe poni motote, et poni mo konzite, et poni citoyen normalité. Motonyo so ami kebisa. Oye ba kokangaye, police nationale, et kokangaye, gope saye na ba magistrat ba kojige, ba kokondane ye. Général Benjamin Alonga Boni yé pas en qui colobate. Ministre de la Justice ayé koyé bisana ba policier bambila ke musana bango a partir à l'autre tolérance zéro. Pokola mokonzi mboka commandant suprême ayé bisibiso tokokanga mutu nyoso oza la requin oza la mboto oza la munganza oza la ndakala. Ce que tamboli ndenge mibeko sengeli tete okangiyo ce que tamboli ndenge mibeko tete okangayo election a parquet leki makala tala ndeko nangai ozala ministre toyo nani awa John Numbi général à la police na procureur général de la République na ministre Luzolo Bambi ya justice basangani vedi la police akangi procureur général asambisi babwakeli balon na tolo na l'homme dossier au ministre de la justice Luzolo Bambi yende akangi abwaki yombala moko na biasa 600 km ya Uganda kasi wana tozaka ka congé suka ya bafere nyoso na kati kafela oso na kati azamba na ba lion ya sol. Maman général Lushiku ministre urbanisme pe habitat azali ko lembate po na kosala musala oyo gouvernement congolais tchaki ne sikawana na poste ya ministre urbanisme pe bita yango na mokola lilo ayambaki délégation ya ba india moko ba kipona kobeta masolo ya kotonga bandaku pe lususa kitaki na site kibomango bona na reportage. Souci ya ministre urbanisme pe bita général Lushiku ezali ya ko commissaire république démocratique du Congo kitoko na ba immeuble ezali kolinga kotonga ma pe ko respecter ba norme urbanistique pona bato balimba tonga. Yangwana mokola lelo ayambaki délégation monene ya bandia oyo entreprise moderne ya construction baye pona ko proposer ministre pona batonga 4 immeubles mobimba ekozala na commune ya Gombe moko ekozala na avenue du fleuve en face à ministère à portefeuille mususu ekozala avenue Oya pe na avenue Nyoki na avenue du Flambeau kosi saka ko dionso ministre asilisaki akeyi mbangu kotala misale zali kosama na site oya kibomango esika wapi l'etat zali kotonga 4000 den ndaku pona kosilisa probleme ya logement oya zali kotungisa ba congolais bele surtout ba kinois ministre tali misala ninga zali kosala makotoyo bandako zali kobeta madada kaseloko sali epasi ezali ndenge bandeko ya Safrikas bazali kotonga bandako yo malembe malembe pona tomba pesa ki bango elinge kuka. Ya solo, mboka na biso esengeli etongama, mais il faut tongama na ba norme urbanistique ndenge zalaka na mikili misusu. Bondi milanga. Ya solo.
Mamando Nantita, DG ya réserve stratégique générale de la République, a salaki tourné mon nene na mboka minkao kuna azaki longo pe na sénateur Euro d'Abdoulaye Ndoma c'est Fabrice Bagaza pour un reportage. Bonzi melangai mama sili sanzala azole mateko sala musala makasi DG ya réserve stratégique du Congo Mariam Nantita akitina kata site ya minkao. Kuna sika bilanga ya monene ya réserve stratégique salaka bonzi melanga cette fois ça que n'est sous pona ko talate kasi turu akena ki n'est pona ko buka tala elongona ba japonais na délégation ba ministère belé yeki wana bazali ko buka ba pondu récolte ya liboso ba pondu esalama avec impact na idéologie na bandeko ba fanda ka pemeni ya côté kuna ba bénéficier ki na pondu oyo pona ko lesa bana ya mboka oyo réserve stratégique à l'ONISAKI et permettre bandeko ya Kinshasa surtout ba côté à Tchango Balia ba buki ponu na sengo boka awa sénateur Abdoulaye Yero de Ndomba senga zali koloba oyo na moni awa era kisi isola la publicité ezo kende liboso réserve stratégique eli moite Cola et à mon aîné pour les salles, pour la structure de sous-sous, l'agriculture, la salle pour beaucoup de bisous et la danzela ou le musée à tirer la bisous. Yassala, bande de réserve stratégique ton dîme libino, maman Sili Sanzala, Tita Marianne. Ozali kosala mosala makasi surtout soucio za na ngopona ba kinwanyo sobali ya kitoko bilange continuer kosala ma wana ne comme ma développement mboka na biso kokamwa machoyo ezana ya solo 5 chantiers zali ko tambola kitoko net na commune ya Bumbu Ngiringiri pe na ngalie ma na vigne de l'école constaro yo lingala facile a salaki sima sima na bango Christian Luntonto azalaki kuna Bana komina Ngiringiri na oya Bumbu bazali komona mikolo nenge 5 chantier kote li bango lokola mbule zali koya boyebi ke ba komini mibalo bazaka na problème se moko ya bakanivo po suki mbule beti maye tele maka botala awa na veni shabana sosa na komina Ngiringiri ba chinois ya grec 7 supervisé na oya grand travaux na ministère ya plan bazali ko supervisé kitoko na Bumbu na veni landu mafuta croisement Gambela, kuna pe dade zali kosala makitoko yangwana délégation monene oye kuma make pa ya PDG ya entreprise chinoise dans Yanting Champignon batambola ki pona kotala misala wana kitoko boyoka coordinateur ya l'unité coordination ya projet Licop monsieur Tobisha Londawa Nenga zali ko expliquer. To sepeli na ndenge to yeko tala misala oyo elongo na directeur général ya société Zengwe. Parce que soki mokonzi ya yeboye loba ngwe kokote pe batunaye bango nyoso bakukusa. Sikoyo moni misala yango ndenge zali ko kende 5 chantiers bomona ka ba misala ya minene na kati ya barter ya minene mais awa tokanisi population omoni awa tozali na avenue de l'école et désenclavé Batunyo c'est à côté à Malueka, à côté à Simakuna et à Brikin. Tozalaki na Bumbu Ngiringiri na kanisi bakonzi ya ba entité wana balobaki. Na ndenge na Lingala Fasil balobaka. Match za bien. Il y a solo 5 chantiers et zeli ya solo pe zeli ko beta madada. Kokamwa.